Sikoyo ça va? Bon, yango wana. Donc kana nde nalobaka boye, so nalingi naloba nakoloba, bato bamona déjà démonstration mpo nayebi oloba bamakambo oyo mosusu bato bafingaka wana neti 666 afingaka nga mpe nayebi oloba bandeko. Me likambo oyo eza spirituel, eza likambo molili. 666 oyo bapesa kombo aza ndoki ya solo, bokasa yango te ke eza je aza vraiment ndoki. Mamingeni azali ndoki, oyo babi ndoki. Alors likambo ya kindoki baregle yango na koswana te, baregle yango na koswana te. Alors baregle yango na koswana te. Soki Belmi la Rose, okobima soki olingi te, obimi tranquillement parce que nayebi yo te. Alors likambo ya kindoki baregle yango na koswana te, baregle yango na ndenge ya kimia, na bolingo, na ndenge moko ya kimia. Okoregle makambo wana na ndenge ya koswana te. Yango wana lelo nalingi na préciser un peu makambo eza koleka. Makambo oyo ezali kolo, oyo eza kolobama oyo yango nalingi nalobela yango lelo. Maminge naza ndoki bandeko, boyebake aza ndoki monene. Yango wana tozopekisa bato mosusu baloba. Mwana mwasi wana nyonso azoloba ata fingi o vas donner ndumba, o dani ndumba, o poupette ndumba, o nani tout, esala biso eloko te parce que ya minene ezali, ya minene ezali. Bafacebook mpe ya lokuta ezali oyo bazokota, bakontinue kokota. Ya minene ezali, biso kutu echange eloko te parce que bayebi ke aza moto ya liboma, afingaka na ye tout le temps. Eza biso mbala liboso te afingaka. Mais bokanisa te ke tozobanga, tozobanga eloko te. Moto akobanga aza te. Eh. Donc c'est ça. Donc c'est un peu ça. Va se donner nde azalaka somo, va se donner nde azalaka somo, ye azwaka na sese mama paster. Alors bandeko, yango na osinga kaka bolanda bato te, bolanda bato te, botika bafinga batonga. Me biso toza na makambo oyo tozosala na sese na kuku nde balobaka tozosala. Donc moto azobanga moto aza na ye te, moto azobanga moto aza te. Me tobeta kaka makambo na sese na se vraiment comme ça bato bayeba makambo oyo tozosala te. Eh oui, oui, c'est ça. Coutinho, c'est ça. Bonsoir papa, c'est ça le problème. Manuela Kitoko, bonjour. Alors mwa mwasi wana ofuta na ye kaka 666 ndoki. Bino bocomprendre mpenza makambo oyo eleka te, vraiment bocomprendre te ke moto akomi ti na Bible, hein? Moto akomi ti na kati ya Bible kobeta Bible, bocomprendre yango te vraiment. Boyi balakisa bino kindoki yango nde nini, mama paster? Balakisa bino kindoki ndenge nini, hein? Moto aza ndoki moko aza nde na besoin aide, hein? Va se donner mpenza yabi bakotaka kaka gigubela, bakotaka kaka bato badouble, badouble Facebook, bafacebook ya lokuta. Alors biso toyebi, tovandi, bazobenga biso, tolotaki mwana mwasi wana 666, toloti ye, toloti ye, toloti ye. Bato ebele bazolotalota ye. Alors eza makambo spirituel, tobundela yango na ndenge ya kibonzambe, tobundela yango na ndenge ya kibonzambe. Parce que ngai lelo so naye nakiti epa na nabeta ye, nakobeta ye po aza makasi akobunda na nga ti nakobeta ye. Monoko wana atiaka wana eza pamba, nakobeta ye mpenza neti mwana na nga ndenge naza boye. Oui, ere nazalaka kala ko nalingai deja nakita Manuela, nalingaki deja nakita. Mais Julio naoloba na mwana mwasi moko boye aza na Hollande, abela liboma bipolaire, abela liboma, aza na baproblème spirituel. Ndenge aza wana, abima na mama leki na ye, aolukela bato baproblème. Ye sikoyo azokanisaki bato baobanga, bato baobanga te, moto aobangi aza te. Tobanga nde kindoki na ye eleki makasi parce que aza ministre kuna epa bandoki, kindoki nde eleki makasi. Mais ayebaki ekosila te, aluka barando. Ye azofinga biso, tobeta makambo na se. Ye azofinga biso, tozozwa bapublication, esala biso bien. Nde naza boye, nde nasaleka o aofinga lisu biso, tozwi susu bapublication. Bosi bomona mutu na vie banda ya poto aza na 186 plainte. 186 plainte baporta ye. Soki akokende kaka, so babengisi ye envoûte bamindele, so babengisi ye envoûte bamindele. Mais cette fois-ci, tellement akutani na eloko ya Nzambe, aenvoûte so bamindele te, parce que biso tozali makambo ya Nzambe. Donc eza makambo ya Nzambe. Gibola akimi ye moko te, hein? Akimi. Eza ba Facebook ya lokuta eti. Ah oui, eza ba Facebook ya lokuta. Olingi oboma deja, omona te moto aza maladi, olingi oboma motu, olingi oboma motu, olingi otia mwana bato leti na kati, oboma nga, oempoisonne, otia na nga poison, natiki yo banda Kinshasa, tookipe yo te, yo kasi nde tookipe te, tovandi nie non poison, bato na nga bazanga nga. Tellement yo ozala ndo na bato te, tu t'en fous de personne, tu t'en fous de tout le monde. Ah oui, Isabelle, elle s'en fout de tout le monde parce qu'aza na bato te, abebana na bato nyonso. Mais bato baokotela, baokotela wana, abebana na bango, abebana na tout le monde. Mais biso toza na bafamille, toza na bana na biso, baza banormal, baza na besoin na biso, bakenda baklasse, banini, baza na besoin na biso, baavenir de demain. Neti ye tellement aza nde na bato te, aose kotia foto ya Leti, ya mwana Leti awa ya 3 mois, afinga mwana Leti na Facebook. Mais non, mama, yo oza na droit ya kotia ko foto ya mwana ofinga te. Oza kutu na droit ya kotia foto ya mwana ofinga te, parce que tala na avant otia kutu foto ya bato, tala na yo moko, zonga nsima, zonga, zala motu, zonga ya yo moko na tala nano deja bafoto ya bana na yo, hein? Tala nano bafoto ya bana na yo avant ofinga bato. Oza moto ofinga bana bato te, hein? Oza moto ofinga bana bato te. Mwana wana ofingi aza avenir, alobi te, aza mwana, oloba na ye okende bia, botama bia, boya yo, Sambela Nzambe, sambela Nzambe, tia nde Nzambe na kati ya mabondeli, hein? Tia Nzambe na kati ya mabondeli, osambeli Nzambe alimbisa yo masumu osala, bakisi osimba, biloko osimba, atia bana oyo alabri. Yo oza moto ya kofinga bato te, yo oza moto ya kovanda na kati ya église. Na oloba ngo chaque fois, oza moto ya kovanda na kati ya église, mais tellement oza bipolaire, oza motu ebeba, yango wana mutu kaka ye moko so avandi kaka boye, eyeli ye, abandi ofinga bato. Afinga vase d'honneur awa, asala eloko te, hein? Vase d'honneur camarade no akimi, akimi direct. Aza wapi master no wana akotaki wana Facebook? Tozala mpe bamino olongola bino te, bozala wana, boyoka moto barando, bosala bosala. Cette fois-ci, c'est la fin. Pasteur na nga apekisi nga, hein? Donc voilà, c'est ça. Yango kaka ndenge naloba, bandeko, bosambela mpona ye, bapasteur mpe bokota, bosambela mpona mwana mwasi wana, parce que aza na ndoki, apumbwaka na butu, aza na ndoki ya makasi. Boleka koaider ye na vie. Okobota mwana moko, mibale oyo aza na problème, oui, mais ere okoma, okomi, okoti, okomi na bana 5, baza bango nyonso na malade, seke mitala vie na yo, seke mitala vie na yo. Moto abebana na motu nyonso te. So nalakisi bino baaudio, bokamwa. Biso toke ntina kati ya Kinshasa, abengaka nga: "Ça va, ma belle, tu me manques", nini, tout ça. Ere amoni kaka photo ya nga na vase d'honneur, apete, toswana te. Eloko tabandi moko ofinga ti lelo, ezopesa liboma, epesa ye liboma. Donc nde eza wana, akomi na suka, bato bazokamwa, babi o akomi so na oyo nani esili te. Yo osisa bato nyonso na bato oti kobenga na ntongo, osenga bapardon, oti osenga yo elombe, obenga bato, osenga bapardon mpona nini? Mama, nga na Adani bokombe tuna me omoni oyo babangako, baobenga yo na cc, baosolution, baosala soni nga te. Ocomprendre ebela bato, bapeti na nga, bami José, bato na nga oyo balingaka nga, bamaster na nga oyo balingaka nga, baokota makambo yango, ngambo naopekisa bango, naoyebisa bango ke oza liboma, oza na kindoki, bakipe yo te, parce que nga moso nalingi nakipe yo, na okipe yo bien. Mais tiango na motu na yo, tiango déjà na motu na yo oyo ya bato ya maboma, ke ngai natikaka likambo te. Nga na omemo na world, omonanga, parce que nde oyo ozwana oyo ofingaka bato elongi mabe, omonanga na mabe, vrai chéri, na ndenge ya moke te. Ah, abiaki toilette ya vase d'honneur, yo nde mpe makambo ya pasteur, sambela ngai, tindela ngai moto, hein? Mais eza mpasi. Totikaka te, yebaka ke baplainte mpo na ye biso nazala verité na yo, je te dis la vérité, tokokutana ntango na motu na yo wana. Ndenge yo olobaka ke otiaka bato motu na se te, nga mpe batiaka motu na se te. Nga na mongo naokofinga te, naokoloba te, parce que naorespecte bato batalaka nga, naorespecte famille na nga, nazorespecte pasteur na nga, nazorespecte bato. Mais yo nde oza na wa ndoki wa moto ya liboma, okosuka na fulu, okosuka na fulu, bazobanga yo te. Mais moto ya Nzambe nde kozwa yo, moto ya Nzambe otelengani osilika mpo nga na vase d'honneur toke Kinshasa, okoma ofinga nga, nga na alele, nga nayaki mwasi no okofinga ngai nakende Kinshasa na vase d'honneur te. Likambo towela yango wana mpo naki na vase d'honneur na Kinshasa, oko ofinga nga. Mais non, tu es malade, oza malade. Bapasteur il faut basambela yo et puis bazala ebele mpo bakee kolongola demo eza na kati na yo. Demo eza na kati na yo. Nga na osengaka bato ya Nzambe baya babondela mpo na yo. Leti aza moto aofinga te, ata olobi alobi na yo jour wana nayebisaki okata na ntina, parce que namoni eloko soki okoloba te. Asi afingi nyonso, azoluka soki akota na bana. Alingaki aboma mwana wana, parce nga kutu mokolo alingi atielanga poison, mwana wana alingi aboma ye, Alors bongo sikoyo moto abongo okipe epwani, il faut kotia ye na baprière. Aza sorcière. Mamingeni nga bayelanga na butu te, nani eloko ya Nzambe omona kaka na mokili obe osala barando ko oyo komo ese osala barando, osimba deja Bible, osala barando, osimba na Bible te, ozosimba Bible, ozosimba, ozobeta Bible na olakisa soki oza moto ya liboma na okomiso na suka okomi osimbasimba Bible pambapamba, parce que enge olobaki donc otumoli moto batumolaka te, otumoli moto batumolaka te na osimbi Bible te, otikala molumbu. Osala live na yo, otikala bolumbu. Béatrice, oui, eloko te, toswana te, mbongo te, mobali te, parce que nga mobali, mibali oyo bie bagenre nanga nalinga bakolinga ye te. Aza mwasi mwa impoli, akovanda na mobali te, afinga mibali nyonso. Aza impoli ya mwasi, aza solo, aza bien te. Ndenge aza wana akovanda jamais na mobali. Ndenge afinga wana, amitulisaka ti bato nyonso bakoma kobange oyo mwasi aboye santa kima ye. Ah oui, c'est ça, eloko te. Naoyebisa bino ke moto nani esili te. Oyo au commencement c'était la parole. Oui, Jojo azalaka misala mabe, bato nyonso bayebi aza ndoki. Bomona moto abebana na bato nyonso, bato oyo azobengabenga bafingela ye na bachantal so banani, afinga bango ti lelo baofinga, afinga bango. So Chantal abengi nga na oyebisa ye me baaudio mosusu ezali, afingaka nde motu nyonso. Nga kutu nakendaki koyede na bonzambe, bomona te, nga nakenda koyede na bonzambe, naki kosambela, tosambelaka na ye mami ngeni na Hollande, naki kosambela, tosambelaka na ye, me akomi kofinga nga bongo. Bino bandeko, bino bino oyo boza oyo oyo bozosolaka, boyebani na ye te, akolia bino nde kolia. Bato bakomi kobenga biso vase d'honneur, aza wana nano asala émission te. Mama, bapapa, bamama ye biso tosala bebi, tolobaka mingi te, bapreuve nde ezoloba. Makambo biso tobombi eza minene, makambo ya spirituel baloba yango pambapamba te. Eza makambo ya minene oyo mami azosala. Mami biso bobandi bobeti barando, abanda depuis 5 ans na bajili mobenga na banani na bamama ya baRotterdam, kofinga na kofinga, mosala ndeka kofinga. Moto azalaka normal te, moto azalaka bongo te, c'est pas normal. Bocomprendre ke aza na problème, aza déjà bipolaire, amelaka bakisi, à part bakisi ndenge aza wana aza na ndoki. Koyelanga na butu te, nasali 2 jours oyelanga na butu mamiki ndoki no ebima siko nango. Omoni bato nyonso bango bokamwa publication no wana oyo live no wana osali, oyo osalaki wana ti lelo okosala su live te. Sala live te, nga naolingaka ofingaka kaka, kotika te. Il faut finganga, il faut finganga na vrai chéri so na bato balingi nga. Donc bato otangi baa mpe bato ya bien, ozangisaki kutu bato vase d'honneur, ayebisaki ozangisaki bato, bapesaki yo bakomba bato mosusu, opublier mibala ya bato. Sikoyo bapesaki yo bakomba mosusu, efali obakisa te. Mama, babakisaka kaka, babakisaka mosusu baza.